balikisa pépinière na biso yango. Yango moni to fungoli. Mama Valérie ana zo fungola. Ba pépinière na biso yango ekoli déjà. Ba pépinière na biso yango esi ekoli déjà. Atika kama kamba mbongo. Mbongo kaka de aba banjo lona. La pépinière n'est plus sur un goût. Pépinière est un goût. Nous sommes la maman Valéa Salaki. Et un goût, la pépinière est un goût. Nous sommes en azo fungolango si place tous en aïe. Azo fungolango déjà. La pépinière n'est plus sur un goût. Mai fort na poli kutu na mai na yeki na bateni te msusu angwana na longoli bilamba te omoni nde nga zipi yango yango afungula malembe malembe o nyoso eza ba pepiniere na biso nyoso zo mono o misala ma Valérie misala ma Valérie yango wana. Ok, la pépinière, je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train on a zuba na ne bandela no mwana okende ya mikusi wana eza pipinye pipinye ya mulai wana yango yango wana bato bosa bilanga wa ba misala baniati yango kutu baniati niati yango. Yango wana, pepinia mwakwa mulai makasi na ibisa kiyo wana. Yango wana. La Eva maa Valiri yango wana zomona. Papa Alexia, oweza pepinia uo. Tosomba ki deja. Omoni ya oweza diya developi, pepinia uo tosomba ki. Yango. O pepinia tosomba ki ya vemi mfuana. Yangoi zati kuna, wala pepinia wewe. Donso ba longoli salite wana, la swani tika livid wana, to koki na ukotia oyonana. Ava ke abiso e developi, ma valiga bepe intime, ndi abiso koko ko developi, ndi to kolo na nana wewe. Yangoi wana pepinia wato somba. Namukana baonda dongo dongo baloni. Kana ma Valérie azolongula. Alongula pépinière. Matitu wana zipaki zipaki ni pépinière ndi afungula ngo. Musala yango na musala.
Nyoka, ya munene. Yaya, ya obo manyoko. Azoya. Palik somo la badanje. Mafalega kuti nyoka. Nyoka nakati ya mai na losu. Papa iko ide biso pona oboma nyoka wana. Awa papa. Ma titi wo. Oni ni saye boko. Na pipiniero. Wana. Ni sa zamu. Mm. Esika ma titi wana yo sa. Awa.